Nautaki kota bana Canada. Mbote nano na bato nyonso. Biso sopo biso epa totambolaka biso bana bakolo bana ya bilembo atuka soki okomi esika esika wana epesamelaka yo fosola bato baozela yo atuka nasololi mpe na mwa bana toronto bayaki mpe baquestion atuka mpe basepeli oyo yaki na makambo mingi baoyeba te me nakasi kala te naozonga kuna toofandisa nzila kongo kuna na ye moko kosialeli mabe lelo toyaki na makambo afuki mbangu bino moko boyebi date ya lelo ezalaka date moko monene tala kutu mbula ebeti to mapamboli ya kosakana te eyaki mpona kuna turo paster akimi te mpona belgique paster akimaki yo mpona mateya oyo tutaki na belgique po yango mpe mpoka na kombo paster wana kokoloba te mais atambolaki mpenza bazali kutu na mwasi na ye bayaki na mwasi na ye mais bakei oyo mpe bayoki atuka balobaka loba kaka mpo motu nde akende motema ekotutisama kaka ya mwana impression mpo na journée na biso lelo ya journée lelo eza journée kitoko biso surtout toyebi toyebi date ya lelo eza makambo mokolo monene ya mfumu kimbangu mfumu kimbangu aza na kati na biso bana bilembo yango wana ezalaka mokolo monene fo tosepelisa ye toyaka toyokaka mateya na ye malgré bato mosusu bazobalola mateya wana me likambo te moke moke kaka bakoyeba ngo ndenge ezali nayebi ke basi bacomprendre me nde mateya mpenza bazwi nano te me moke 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 bakocomprendre kaka moke moke bakocomprendre kaka yango wana lelo eza mokolo monene toye awa tosambeli tole tomeli yango sikoyo tozopanzana matondo liloba nini okolobela bato oyo bayebaka ke mvuluzi kimbangu abota te nini okoyebisa bango message nini okopesa tozaka na ye akimi Ah, en tout cas message oyo nakopesa na bato oyo bakanisaka ke eh, mvuluzi kimbangu abota te message wana eza wrong mvuluzi kimbangu abotaki bana ne misato lero azwaki eh, mama mwilu epai ya cousin na ye ndenge alobaki atikelaki ye ye azalaki na mwana moko ya mwasi ngai ye akina nazoloba namona namona ye namona ye après ntango bake kosala mariage azalaki déjà aboti papa kisoloke charles donc akendeki neti mibale après wana bakisi bana mibale papa dialungana na papa diangenda baoyo bazolobaki abotaki te en tout cas s'il vous plaît boluka boyeba bango malamu mpo abotaki epuis nde balobaki abima na londende abima na londende te abotaki mpe na mama na ye abokamaki epa koko na ye donc eza bongo fo koluka koyeba masolo matondo ya ya kina toza mpe na ya ya josé awa mama na ngai impression na wani ezali mpo na mokolo na lelo journée oyo ezali esengo mpo na biso bayindo journal lelo mpo na ngai liboso na kopesa na mbote na bayaya nyonso na bato nyonso bazo oyo bazake bakolanda biso bakotala bayenge bayenge na journal lelo antuka eleki bien tosepeli mpo na kokanisa mvuluzi na biso lisusu antuka tosepeli mingi mpo na kokanisa ye antuka fete eleki bien message nini omemeli bana bilembo bana bilaka oyo kotutela bango ntango bakoyoka bandima mvuluzi lokola yo na nga tondimela antuka eloko nakoloba kaka eza nde biso sikoyo fo tosala effort ya kolobaka kaka parce que komba mvuluzi so totali mpe ezalaki ya kobatama eza kobimaka ndeti ya bakimbangiste mvuluzi aza kaka mpona bakimbangiste or aza mpona bakimbangiste te aza mpona banoir nyonso aza mpona banoir nyonso ya kobimaka lokola eza kaka kota bakimbangiste na yango sikoyo eza nango bongo te alors biso fo tolobaka tolobaka tofungola minoko na biso mpo esalaka nkombo ya kimbangiste nkombo ya pardon nkombo ya mvuluzi kimbangu etambola bato bayeba ye mpo ata na kinshasa ya kelke bato kaka bayebi histoire na ye eza na bato moke kaka bayebi histoire ne bato mingi bayebi te lelo peut-être otambola na bataxi biso kinshasa otambola okende bozomona ke ah oyo bato bayebi ah bato babandi koyeba. A partir ya koloba na biso ekosala malamu. En tout cas na diaspora bato bakoyebaka toujours kombo ya ya Mvuluzi Kimbangu, bakoyebaka histoire na ye. Eloko na kosenga kaka na bato nyonso bazolanda nzela ya Mvuluzi Kimbangu, en tout cas tokanga minoko te, tolobaka. Mama Lucienne, papa papa kombo na bosani, mama Lucienne, mama Cécile, bio nyonso, en tout cas na kobeta loseba ke bolobela nkombo ya Fumu Kimbangu, mpo nkombo ya Fumu Kimbangu etambola, etambola, ekozala malamu malamu, epanzana. En tout cas bobomba yango te nde bobombaki yango liboso liboso, ba bobombaki yango ezalaki lokola ya bino. Bopanza bato nyonso, en tout cas bayeba Fumu Kimbangu, ekozala kitoko. Ingeta. En tout cas mingi ya kolobela te. Ingeta. Matondo. Biso bana nzela Kongo tofingaka te, biso bana nzela Kongo totongaka te. Mosala oyo moto azali kosala, toza na génération na biso ya Mvuluzi Kimbangu. Bayaya bazali, yaya oza na liloba ya koloba Bana. Ube bana bazali, yaya oza na liloba koloba. Hande Fumu Kimbangu, Fumu Kimbangu. Hemubu, hemubunda pandu, katu vandu panduko. Hemubunda pandu, katu vandu panduko. Ingeta yaya, ingeta. Koloba eza nango te, donc c'est vrai que Ingeta, toza na this bana. day is really nice. I'm so happy. Fumu Kimbangu's day. So basically, Mwana azongi na I just ndako, love it. azongi na ndako, akolata maputa ndenge bamama balata. Ingeta, toza na Back to bilenge my ya moke. house. Oh. I can say something for people not Kimbangu, don't know Kimbangu. He's a prophet. Come believe in Nzila Congo. It'll be good. Ingeta.